Bandeko nanga na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Ya so nebi bozana sidi buso ya bitondo na bino pona kolanda émission na biso ya elugu ya ba mama ya lelo. Émission na biso ya lelo ya elugu ya ba mama tozali kolamba o ba bengi riz contenu. Riz contenu on to kolamba lelo. Tozali loso na biso to tsa ngo biloko na et donc loso ezana biloko na kati. Je loso zo contenir biloko na kati loso ya pamba te. Mais ça loso zo na biloko na kati riz contenu. On attend muke to kolanda siko na bilili nde to kolamba riz contenu na biso. Awa tozana loso na biso eza 1 kg. Ana loso na biso yango. Après loso na ba maki na 1 kg na chez maki 5. Na 5 maki awa. Nazana saucisse. Donc quand tu as saucisson, oui quand tu as saucisson. Mais anga nazana saucisse ya boîte. Na ça la saucisse viennoise ya boîte awa. Na appelle na ba maïs doux. O masango ya boîte, maïs doux masango ya boîte yango. Nazana tomate nanga ya mbuma. Tomate ya mbuma. Nazana tomate ya mbuma. Nazana poivron nanga yango. Nazana ba matungulu nanga yango. Nazana persil yango. Yango bilo to kolambela riz contenu na biso yango to sansana riz contenu yango. Natie nzungu nanga na moto awa. Natie nzungu na moto na du mafuta. Mafuta ya huile. So ça mafuta ya huile te ko cha peu beurre. La beurre pasteurisée. So ça la beurre pasteurisée peut ko cha le bon. La margarine pour ça de l'olam. Selon goût na yo. So ko lingara ba beurre pasteurisée au tie beurre na loso na yo. So ko lingara pe ka margarine au tie. Mengala olama na huile. Huile d'arachide. Ko na tie huile nanga na moto nazala matungulu nanga yango ko na ngala matungulu na kata matungulu nanga mike donc kata ko un petit dé donc kata mike na ozela mafuta nanga ebela en attendant siko na osokola loso na tie loso nanga na mai peso kwa Komi natie matuma matingo na mafuta na moto sima kotia matungulu na wala tsukoyo ai na gaje na sina rape yango bien yango na tsika matungulu ezali. Eso toka na moto ezali matungulu na ai. Sina kata mafuta ezotoka. Ai nange lembi sikoyo na tie loso na sopi loso na la kati. Sokone loso na la mafuta eza na ai na matungulu na kati. On a du poivre blanc. Na poivre blanc nanga
yango naotia na kati. Sima ya kotia poivre blanc yango naotia sikoyo mungwa na nga na loso. Manger mungwa na balolosi loso na biloko nyonso natie na kati. Loso eza kotoka sikoyo na kati ya nzungu na kobalola loso. Eza na kati ya matungulu, eza na kati ya ail, eza na mungwa, eza na poivre blanc yango na kobalola awa. Sima kotia sikoyo na kotia mai. Nde nalobaki kaka ke loso nalobi nalambi loso ezali 1 kilo. Nalambi 1 kilo ya loso yango natie na moto. Mai pe natie na kati ya 1 kilo ya loso nanga ezali 1 litre et demi. Mesure ya 1 litre et demi ya mai yango natie na kati ya loso nanga 1 kilo. Sikoyo tozozipi nzungu na biso. Totiki loso na biso ebela. Etoka malamu ebela na yango. Tango natiki loso na moto nayebi ke loso wana esengeza na biloko ebele. Quand on a des amis contenus, il faut prêter du lot pour la coucher à la carte. La baie on a maïs, la roue dans le four. Maïs, ça on a fourré à boîte. Il y a des boutons aussi qu'il faut sur pas maïs dans la carte pour alongoli mai ya kati sikoyo nafongoli mai nanga nasokola te su mai mosusu nasokola yango bien. Nasokoli maïs nanga bien, naisuka ngo na sani awa. Sikoyo nafongola su boîte nanga ya saucisse. Sikoyo nakosopa mai nango ya kati wana. Nakangi boye mpo nasopa mai. Saucisse sokwa malamu sikoyo natia yango pembeni esika natiaki ba maïs doux. Na sango oyo ya boîte. Nde kaka nalobaki ke tokata biloko na biso nyonso totia na kati ya loso en petit bien tokata yango mike. Lorsqu'on dit saucisse nanga na divise yango en deux. Natia yango na planche nanga sikoyo nakokata yango mike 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 mike. Asi kokata saucisse nanga sikoyo na sopi yango esika ba maïs yake toujours à côté na sangisi te. Mutu na place na ye, maïs na place na ye, saucisse pe na place na ye. Biloko biloko evandi na esika na yo. Na sisi ko prêter maïs nanga, na prêter pe saucisse nanga. Sikoyo na koti une étape ya ko prêter sikoyo
ba poivron biloko nyonso tokokata yango na même mesure en petit dé donc tokata yango mesure moko mike kata ba poivron na ngala kobongisa sikoyo poivron sikoyo nasisi kokata poivron na ngana nazali kokata yango mike en petit dé yango sikoyo na sikoyo na plateau na nga awa natie yango so aplike na plateau evandi poivron yango nabongisi poivron na nga bie na kati evandi pembeni sikoyo nayesi kokata sikoyo tomate sikoyo tomate ya tomate ya petit te ape na tomate ya salade eza makasi moni nazofina yango mpona tomate ya makasi yango naokabola sikoyo tomate na bakaboli yango na division tomate na ngai deux nde na kati tomate na ngai awa sikoyo ntango tokolinga mpo tosia nini na kata yango fo tolongola bambuma ekozala na kati bambuma ozo fe elongwa olongola bambuma kwa tokati tomate na sikoyo mike Tomasikona kata yango sikoyo na ndenge ya mike ya petit dé tomate nanga esili na kokata mpona tia yango juste akote mpa natiaki bapoivron na nga evandi wana sikoyo sikoyo tolingi kosala maki na biso ndaki totia maki na kati sikoyo na bage maki na nga na natie 5 maki natie na 1 kilo 5 maki sikoyo lokola esangani bien nazwi sikoyo ndambo ya mungwa na tie natie mungwa nao balela po mungwa esangana na maki nsima mungwa kosangana na maki natie mpe so poivre blanc na ngai ndambo natie na maki na ngai sikoyo nakomi na etape ya kokalinga maki na nga natie mafuta na moto nabwaki matungulu nabwaki matungulu na na moto awa nazala matungulu na ngai ebela bongo nasopa maki sikoyo nakosopa maki na ngai na kati maki na biso yango ebele nakalingi maki na mafuta tokalingaka kaka maki tosala baomelete na biso yango nakalingi maki 5 maki na ngango nakalingi sikoyo naozongisa yango na sani nde nalobaki loso na biso tokotia yango na ya riz contenu do totia biloko na kati zo contenir biloko na kati ça on appelle riz contenu
Donc tozana saucisse n'a pas qui saucisse et dépendre la yomoko au niveau cha à la saucisse solution de Paris yo à la yo donc on se moni sauce ko tia otie ato bateka ya sauce ya mike otie ngala sai na ba saucisse vinwa zo ya boîte yango na tia na pe na maïs doux na ngai maïs doux masango ya boîte wana yango na tie pembeni ya awa naza na poivron yango na sita kata kilo beto kata kilo so mike to kati yango en petit deux yango evandi wana awa naza na tomate pe ya biso ya mbubaki ya makasi to kati yango pe mike yango oyo evandi awa awa ya na maki na biso yango to kalingi quand maki na biso na matungulu to tie poivron na mungo to kalingi maki na biso siko to sala mélange na biso ya loso wa loso na se biko ba to sala mélange na ngo na bandi ko tia nanu maïs yango na ti na loso mananga ko tia maïs sikona ko tia saucisse l'autre faut bien ça na kwa na besi boye bela moko poeza la biekanga makanga sima kotia maïs ngawe nazo bongisa siko poivron na ngango na ti wala na cha maki na funa panza muna kata wo pe mike ko kata wo mike maki na kata mi bien ngona so so ko la kata ya loso oza petit pois na biso carotte na osamisa mélange na carotte loko eza minene loko toyaki biso tokata yango mike yango na okata la carotte na ngai mike mpe ezala ndenge wana baninga nyonso tokati yango mike oyo eza tomate na otia na suka oyo biso toyebi te ntango loso ya moto makasi so natie tomate akolemba mingi yango natie tomate na suka na baloli loso mwa vapeur wana ebimi moto na ebimi wana ebimi yango sikoyo na otia tomate na ngai yango tomate natie nde na suka tomate yeyo natie tomate na suka émission na biso ekomi na suka nde kaka nalobaki na ebandeli te ebuku na biso ya lelo nasali nabaki yali riz contenu donc riz contenu na ngai lingi olobaki yali loso oyo eza kocontenir biloko na kati donc riz contenu nalambi yango ndenge nini nabaye dabord kotia nanu kosokola na loso na ngai mpena bien natia yango pembeni
na dwi nzungu na kolambela na tie na moto na dwi yango ba nzungu na tie na moto na dwi mafuta ya huile na tie mendela beng ne bandelike mafuta yo dépendre na moto musa kolinga dwi alambi na ye na beurre pasteurisé musa kolinga lamba na margarine menga linga lambela na huile de palme pardon huile d'arachide yango na lambeli loso na ngai na tie huile na ngai na moto tango mafuta na ngai dwi moto na dwi matungulu na bino ne bandelike biloko so na tie na kati na loso na nga na kati yango mike na kati en petit dé na kati yango mike mesure nyonso ndenge moko na kati matungulu na nga mike na tie na kati ya mafuta ta matungulu na kati mafuta ebandi kotoka matungulu elembi kona dwi loso na nga na tie mafuta na moto na tie matungulu na tie ai na bosa ai pe na rapaki ai na nga na rape na sangisa kona matungulu etoki na mafuta esika moko après na dwi loso na nga na tie na kati sima ya kotia loso na dwi mungwa asopi likolo ya loso na dwi pe poivre blanc na sopi likolo ya loso wana esangani na mafuta na mélanger yango biloko nyonso wana bien après na dwi mafuta mai na tie na kati ya loso ka nde nalobaki na ebandelike loso na lambi ezali 1 kilo 1 kilo ya loso na ngai na lambi yango na lambi yango na 1 litre et demi ya mai na dwi 1 litre et demi ya mai yango na lambeli loso na ngai yango kotoke nde bongo loso ndenge ekomi na suki ebeli ntango loso na ngai ebeli na kati ya nzungu nde kotia yango akote na baloli nasangisi yango na baloli yango bie mpo ebimisa moto nango ya moto makasi na baloli yango ebimisi moto ndambo après na bani kotia sikoyo babiloko osengeli natia na kati na baye na kotia liboso nanu maïs natie masango na nga na kati na baloli natie saucisson na kati saucisse na baloli natie poivron na baloli na dwi petit pois carotte mpona petit na lemso ebande na boli misanga de bande na petit pois carotte te na dwi petit pois carotte na tie na kati na baloli nyonso na sangisi yango après na suka nde na kotia tomate mpona likali liboso na mwa moto ebima moke po tomate na moto makasi akolemba makasi tomate ya makasi biso moto ya makasi akogarde makasi na ye te po tolia kaka garde makasi na ye il faut tosala ke tobaloli loso abimisi mwa moto na ye après totie tomate na suka yango na baloli esili yango natieli bino na sani kokoza komona moto so kolia kwa ndenge alingi walinga ali yango na mayonnaise ye walinga basoso lo soso musu likolo donc ils ont dépendre na moto mais ngala bito tolia onka pamba boye pona biso ekoki lokolo ekoti nyonso olia loso déjà c'est bon mais so moto abino ngala ko bakisa ketchup ngala ko bakisa mayonnaise o ko bakisa biso dépendre na moto mais pona ngala ni recette na biso lelo et suki bu nzamba pambola bino na ko ba comprendre nini recette malamu te akoki ko benga nga na 09 99 56 61 06. Merci beaucoup Nzamba Pambola Bino, à la prochaine.